Mobala mokate amemaka mwasi na masolo minene na kokotisa pondu na poka mabente masolo minene obi ke trop fona so mbaka ngombe carton mwasi akana ba sentiment tango song ça dossier asuka lelo so mbaka pondu ezaka mukola su tia kamba to avec modération koko tali felo tole le sengo na ngamoko na koboya na keli felo ya yoni menga na zo kamwa mitakala batimisi so komi ya bino na problème nini tika bango babota comment vous repexer batna mutaka na bango c'est mutaka ngo ya USA ni atotala ngo tina sero koma pe ya yote soko zengo ko soka na compte ba porno tala otala ba porno belo kanga bilonga batwango etiko na consolation yo moko yebi soko lingite longola. Bonjour, bienvenue à la sur Krina Télévision. Quand on est Zalara, tout solo la carte ya carte me la bino babilo bien comme d'habitude. On a le lot tout c'est la bino surprise. To mengana benga ke soldat du peuple. Hein? Hier à consolara mututu, après ça mututu nzela na après ça mututu place na ye na carte Krina Télévision. Après ça mututu place na ye à se retrouver mutupe à koufer là à se retrouver. Mutupe goy à se retrouver mutupe soki nani. C'est que nous avons combattu binomo pour découvrir na carte Krina Télévision. Pour découvrir na si Jonathan déjà zo fongola. Bonjour pasteur. Bonjour qui te connaît mon sous ma case na ce pays limbo te kutu. C'est ma base. Merci. Merci pasteur bonne santé. Kuna yebi déjà ba simba raté, santé ça déjà béton. Moni béton ba sala raé na ba potopoto mais pour na kolongola il faut na birin. N'était ça comprendre. Vraiment côté on a nzamba zo lukumu merci. À chaque fois, ça a la santé. Santé au combattre partout, à tous les qui humiliation, à tous les qui ont difficulté. Santé, à Rosano, Tisuka. Ce qui santé lingio, batu bago cholo, batu babonga, mais na suko regagner bango poko ou mais la koleka bango. Donc santé base. Ngana zana souci à kolam kateng na luka mbongo te. So na mki premier souci na nga sengel. Nzoto nango banda mututi na makule zandenge nini. So na répondre que nzoto zo répondre nga kate wana copie bandi. Pour ceux qui sont en liboso, quelque chose qui sont coûtés à manquer. Donc à côté, on a un merci, pendant la grâce, santé base vraiment, yango kitoko. Merci beaucoup, pasteur Alobigna sur Liboso et Bandaran en santé. Pasteur John Tomona qui a les gars qui me le tuent, pasteur le pena 4 écrits télévision, tu as vu qu'on peut s'habiller sur mon cambo. Boni 2020. 2020, c'est ça qu'on a dit. Tu vois, chaque fois qu'il faut que au moins, tu vas comprendre. Koya mutu, et ça m'a kamusus. Koksa makambo esengaka mutu azana ngo pe eza makambo mususu mais c'est pas kamika na mutu très bien ah ningi to yawa eza vie lokola challenge ezani l'équipe écoute na championnat moko ndo bima coupe mutu abetaka finale bakumisaka ye pas comme finale mais batika na mutema te po azwa kité équipe bimaka champion bayebaka bango nyonso nde babimaki champion te bazaki ba faux joueur mais lokola bazwi coupe bayebi bango na forte nyonso na te so comprendre landanga bien omoni batune baso bate tina toyela landanga penda bien mukili ezana ba loi mususu faut respecter ndenge sengi poko tana page ya baninga quelle que soit condition à vie moza na page cause na page n'est pas dit que soko bomizo to comme ministre te vie ezana tana temps na mona mutu azana écoute na titre moko te na pays même na compagnie a salate mais soki na ndako ndenga bomba kama sina bana na babokilo mobali malamu. N'était-ce pas comprendre? Parce que technique à analyse na famille va passer confiance et outil wapi mais quand bokotanga atangate. N'habite c'est OK. Très bien. Parce que mutu atangate mais va passer confiance na famille batoyo basala makambo belé. Comment bokilo azana ba diplôme belé pesi mobali moko ya zoba valeur po akubomba mwana na ye malamu. On a ce que challenge à ba comprendre. Ko sambela na ko bonga isa différent. Obongi na ko sambela na molimo mais na mukilo bima piaker. N'habitez ce que vous comprenez de chez moi. Oui, merci. Très bien. Ce que belle base comprendre de chez eux. Donc ba yemu kilo kwa biyaya. Ke ba ngata komba bitumana na loengete funa tano mbonga za na poche. Sinon tena kokoma kuna ko belinga souci na sina sali trajet mulai na kokota ndenge nini risque ke ba ndengo yela. N'habitez ce que vous en attend. Ce que yemu kilo il faut comprendre. Ba tutu ba na mukile za bagara challenge. Mutu moko tapesa équipe na bango forte tant que ba longwete. N'habitez ce que vous comprenez.
Est-ce que kolata faresa kitoko eza koyeba bale? Jamais. Très bien. Est-ce que kozana faresa kifunda neti batriko minene est-ce que na makolo bebi bale te? Très bien. Est-ce que soko koyena palmarès ba famille batu batanga tanga tondela siko koma patron pe lokola bango? Est-ce que koyena famille ba bola soko za kizengi zengo kona banzela manquer la siko kobonga te na vie? Très bien. Soko zo comprendre nga très bien. Parce que vie eloko zangi biso to ba ndenge technique ko pesa schéma te pour makambe ko na rond point au CP là. To lula bomengo mais to boya nzelo bomengo yela rapoto koka. Eloko chepso na faillite. So comprendre nga base. Merci beaucoup. Pasteur, tout le monde 2020 bande ba makambo belé ba makambo ba vidéo pour na ba analyse on sala ki on ndenge nini ba makambo so ba vidéo comme trop na mboka. Et comme quelqu'un vidéo pour na mona makambo vraiment autant ba analyse on ndenge. Vidéo moderne, il faut préciser bien. Pour vidéo mutu to na posta vidéo. Des vidéos ne c'est ba pasteur vidéo boye ba vidéo ya artiste musicien ba vidéo ya ba mitakala wana. Mais ngana zo kamwa mitakala ba timisisi komi ya bino na problème nini. Tika bango ba bota. Comment vous repérez que ça va être mutakala na bango c'est mutakala ngo ya yo c'est ni atotala ngo tina c'est comme pe ya yote. Soko zengo ko soka na compte ba porno tala. Otala ba porno belo kanga bilonga ba twango. Et tiko na consolation yo moko yebi soko lingite longola. Comment eloko na lingite no pesa misi na tala kapona kumisa. Et puis ba tumi ba zo critiquer bango ba piya raté. Comment yo sambela ka to zo pesa mosala nzambe faute pozo dete makambo bi ndo fana na église na kitcha liboso. Foge. Erreur comme la mututu. Biyo mana bango ne bimi polele yango to moni yango na misu mais oh yo sala kananga na betela yango tolo. Sala attention. On a toujours comprendre nga base. Na vie ko zaka arbitre te so ba tindo te na match ko beta ma innocent. Na te so comprendre. Na vie tela ka paro eza ya yo. Mikumbo yo nanga to yela na mukilito ba ela to kotela makambo mususu. Ne risque. Na te so comprendre. On a ba chaque fois ceux qui muninga mo ka je invitation bengi bo kendo tike na fête chez bino bolamba gité. Ce bango kende yo kokota dossier pa mutu musupe yo pe yaka toke na yo. Et comme des gars. Bokota ndenge nini kuneza no mame mam yo mutu mo na ko za suspect. So bokomi trop na te so comprendre. Bere to sana ngona monte na so ba no free. Et belé batika couleur afi makomba yela bakota makamba bato comme si bongona nzemba si ba coopérer ba bi ba ko so temps. Na mona ba jeune belé toke lukate ngaso na mika 30 ans na ko za patron ya ndoto ababa yo. Yo saka na vie. Banyama kutu baleka ofele mekendo ta so misu batondaka. Tambla na 1000 pesa rapport pa misere ke ba pesa compte na bango. Okoyeba. Yo quand tu langungi ba soka na butata to la ofele. Combien ngungi ba risque na vie surtout muta baluka bomaka combien ngungi na butu. Neti ngaso ale na baluka trop. Combien ngungi na bomana to tabi me bangungi. Bakwaka na faux poule bakuti mutala na désordre. Na tsheba matanga côté na bango. Tala makamna so ba comprendre ngakeba. Pomba pe banga ko sang mutala. Omoni ngungi mususu ko amoni pomba ucho memebende mais na buta tali muto kolia za tabiso na signer pomba te maba nanga batonda amateli pomba na butu maboko kabo mais na moi ko beta biso makofi to koiba ka ngungi asili se mayele chez ma vie yo za wapi nazo bana maka mamike o 2020 stratégie mutamokata wela musune belete asana nzali kolikolo mutamokata ko tsaka dossier ba des alami mingi schéma yo zebi vite. Tu as une fille famille pauvre, mais comme on dirait pas trop, qu'on a mis ça, on dirait que tu es malade. Ah, ça quoi, tu as un pépanier, toqué. Bon, c'est quand on a un pépanier, si on a ce qu'on a propre, on a une commune, on a fait la bière, Bourbanine. Qui ça, c'est là-bas, Bango, qui est challenger. Sakana, nanana. Mama Karine Kibiswa, vraiment makamboluka ki yango atoza to conseiller na Pasteur John bagoigo on peut ba comme belé fort surtout na cadre obi ya koluka wana belé na bato apoto pe goigo e belé na ndenge to pesa mo bagoigo ite mutu nyosa za na capacité ya kosala makambo yo kokosala te nanga mais aza pe mutu oyo mona ke goigo tantôt boye ko misambwisa na misalo ezanga tino zo tia biso pansi azo futa mamuke mazo travailler plus obi be na kisasa to soko vivre comme mulongosi mulongosi ayambaka ebela bimisaka muke lelo na kisasa mulongosi babalo komo bima ekota muke meso bimisoko a douche combien batu ba ke misala ba makana ke musala kendo tala kenda ka musala sala me on dira katana à travers ka trop meso ba futie mbonga zo tanga ka mbongo an mo che so ina misala parce que ka mbongo ba kosiye po tali de grand musana mbongo ba personne ndre ba yibiye so ze pembe ne ba muyibiye ye yo njonga muyiba nganite yo moko na mbongo na yo tanga na ndenge na yo compter na ndenge na yo na te ça comprendre. Yango moni batu misuku tu basala kati so kuta zana santé kitoko koleka mutasa asalaka renversement yamoni kisasa so ngia yindisa combien de misre kete batiki miri bakomi lokwa banyoka na zamba batali miri ti mokate bino moko bolia kate botondaka fulu na bino propre bakolia ni misete ba démissionner balandi banyoka soki beba biso kuna tala museke ta signer challenge akota zamba
bongo yo otika na mire zela on a besoin de challenge tia vie yo yebi mais ko forcer répéter kende na stratégie ndenge nzamba o memela biso tu vie eza kwata so na bi kwata yebela biloko batebele ba wela na musunité nete sana lobani biloko batiela batebele ba wela musuni te wela na fufu na su na supu bango tant ba wela misuni wela fufu na supu na kidi bata ba sutuka fufanga komi bonzo ndo consommer mingi c'est mon côté de c'est bino bosi misuni ngana so ki te tant ba kongwela o gagner tous les deux côté c'est la stratégie à vie non peut ce conseil boye na vie mai boko saka ba lokanga muta loka yo te dossier na kutu même en foot même ka tala ka yo te pa bi ke yo na yo moko so tia yo moko na yo moko nete ça comprendre yo na zé que ah za kwata moko fo yeba oko remarquer biso so to za piaka wana to kitisi ba matama neti ba pine sili mupepe kondima ka ba conseil on dirait ba to ba bungi ba so ntsenzela ndako yo na moto ka te komelote zala nzalo kumona maka soko za piaka kumona makam ah masanga photo ka masangu na soya ida potopoto et comme là tout le monde mokata bimaka na nzembo nzambe na tongo ata na siffle alléluia papa mokate sakana akotaka mbwengi a changer fimiko nazo pesa ba périmètre ko vivre ah ça challenge parce que bata be ko kela mawate o ki sa kwata okufi mais keba na vie conseil na pesa ko wela na loyengete po moni difficulté zo brûler de tapi o kwa na mbeba conseil na bisio vélo mame retraba pédale ba filango ba selango punda te so me ki punde construction na loko très bien ba kenoka ndenga onya ndenga stra mais maski sasa ndenge zo na via stratégie RDC ko nya ndenga makaso pile ba ninga te komika système akamio kufa na prince akota na banda ba vitesse te akena kota mpanzi minda ka fait rouge so azana ba client refente ba client ka bango ba lingi vitesse ba sala accident nzo de carnet za manœuvre chemin ko tambola yo bi basité yo me ma vie na hein tala mobala mokate amemaka mwasi na masolo minene na kokotisa pondu na poka mabente masolo minene obi ke trop fondation baka ngombe carton mwasi akana ba sentiment tango zonse dossier suka lelo so baka pondu saka mukola su ya suka okoyeba bana ka schéma osoboti 8 okimela wapi tailanga na sima conseil na pesa yo weza mbwengi ya vie lelo osobombeso na vie bokoti ba document ezalaka te na makambo mususu okoti nzambe na ba dossier prière ko bonga neti kalika ya ndoto nakozwa naza mutu mukila te yo awa okoyeba tuna beba ya liboso na yo bapeso sango yo ti bibentu na cimetière sa ba accident baloka bango batamokate bakota sa ba ibisa bango tala foyeba toza na français na anglais toko classé na cercle pende ya bikuble ba gros mot ke nango laksa ba hanche ba corrompre lola kuna awa to sana biso sa bata mafia to yana nenga kiyendi kiyedi to bima loka ba futi na boulangerie mutoko ngana bima futi na vie na loka lipo erata bateka ngana moko te faut bateka nga pide en gros siko foyeba et puis mutoko so manga muta mama na mokate conseil na pesa yo tala on a le façon de comprendre nga challenge vie yango oye mai na mukili on to sola wana non ko yebisa bato information eza te ke bango singa na kingo soko ça par exemple ata motei ozo expliquer bato nzela o nzamba sengi na facilité po ba comprendre bandi mepi na kakate ato le kambongo chama silito inaloma akoyaka te mais soko ça piakele maloba suka le rolansa bana ta disi na mwasi po nini maloba no sa ki afungula makolo c'est ça la vie siko elolo tombe église motei ozote bandimere mo ozochola bango comme si yona nzambe ndebo yeba na kala bango kuti bango loko non teka bato avec modération koko tali felo tole le sengo na ngamoko na koboya na keli felo ya yoni e bana répéter pas ça to kufi ko mateke cercle alo la cercle ali felo to keka kuna ko yeba na kuna n'était ça comprendre mais tant ozote baninga avec yo yebi et puis bo commence au muto moni mobola azanga mbongo ce qui fait na nzamba yeba ni te to atosa ko bolingite non botei mabe zonga na tangwa kala exemple na Yesu mutaloba pauvre Lazare so lia ba o ekoyaka na smesa patron mais na misa nzamba zaka mutuma malam wana zaki boss nzoka panza mazaki mutuma mabe tant ba kufi oya na okembawa boka belanga ta mala bini yona mukilo zaki déjà malam ya kemba kitika awa yepe ba consoler ye keba mate ya lelo so moni mondimi moi si mobile na pambola mitata ou une église autant te pesa ka jeune na prière mabe et bon ce qui nzamba lingi kena kende lola mena niveau via tikelinga ya bongo na misu na bino ko sa mobola mais moi si nanga ko linga pe na ndako nanga soko ye au moins na kiche ko tenga mais soko vandi le ki divon
po bolinge pesi harmonie na to so comprendre au moins ngane to comme soko ke olali yoko kapasi ngalo ka to lingana mwasi niveau sukeli wana to ko ka malam koma biso babola to sanga mbongo to bota bana ka neti bino pe mabale sel ma meto sanga tina na to so comprendre chez moi chaka mututu na catégorie attend ko za kita lokumu na fête la cité ba ko to ke lo biloko malonga keba. Merci beaucoup. Merci vraiment à l'équipe technique. On est déjà à la fin de cette émission. Pasteur John, Maman Karine Kibiso, ben Nabiso PC Mbote. Mukolo écrit télévision, ba PC Mbote. Karine Kibiso. Maman Karine Kibiso. Karine Kibiso na PC Mbote. Merci vraiment de l'encouragement. Na PC no yomo Mbote na staff ba. Ya Jonathan nanani. Jonathan Yann, Boss Flori na staff tout Rolanda biso wa. Base no to la pete yango wana. No ba chaque fois to la pete za biso tout. Na bimisa to la pete na monoko ndenge yelama mais ngate kolo nango biso so ba kolo nango ke bana mona zolo bao vie eza moko to longola vie lokole lambate vie na mabena malama kena kanzela erreur ya muto mona bota mwana tata est-ce que talio na nini akosa maselo ye ya yoni obenge peto chelitoi où est le mal au mona masina mine ye penza to wolola est-ce que chelengo yo tanga la chipa mula obenga ye atula pona yo bino za biloba oya mukilo tika ba dossier no kotana ba dossier ba to ko pikwa mayo biya yo comme le arbitre ça exactement ça prime comme toi je comprends tika mutu na vient s'exprimer te ya mutu maloba malamu pimela mutu mbongo bombi se maloba malamu un jour ko na schéma ko pia ba tutu faute te batu nyoso ba l'équipe pia ka balinga pia ka te mutu se ko tamba na nzela ta betra comme cela kuta na vie po kamwa vie challenge mingo moneti na te makambo ça na vie ko tika la ko sala te. Or, eloko eleki na mukina suka na zo sukisa. O eleki ko nuna ezate. O roza milliardaire. So kinza ma pimelo ko nuna manka. Na roza la maman na piaker so ba tikelinga ba 110 ans. Ça et 4 ans titulaire à poste. Keba na titulaire ba tikela na matiti suka. Ata ba zo wolo la tia habite me kota tia kati titulaire. E ba sipote ba kama. Mais yum tazo tia habite ou me la rapona na to si coach on a tia na poste. To sanzambe umela ki obetre maboko na batu mo umeli basi na possible. Merci beaucoup Pasteur John, vraiment merci beaucoup. On est déjà à la fin de cette émission. Le bara moi liloba moko pone écrina tala batu foba yo mo biso nini écrina TV bo s'abonner massivement chaîne na biso na bino yango kolanda to la pete yango base na pesi mbote na chérie je t'aime Blandine passe au gros bisous moi c'est mon so monisuka vraiment moi na fort donc madame kotoza base na pesi mbote na batu nyonso balingaka to la pete lokola ndeko nanga William anona na Strasbourg papa na 14 gosses ye penda mota trop na pesi mbote na Mimi Aiko na Cape Town Afrique du Sud na pesi mbote na Zino ça fait la double nationalité Miguel Izo la place Aza et Bangio Priska Estelle place aux merci na pesi mbote na staff nyonso batu balingaka partout na Ukraine bino nyonso boza kuna lingaka bino ya trop na pesi mbote na staff nyonso ya Gombesa place boza kuna na Ukraine nzamba pambola na pesi mbote na ba famille nyonso botala kanga na batutu o baza na États-Unis Canada wapi na Afrique Europe partout na bamboka o safa ba Zambie Lubumbashi to le peut-être ya biso nyonso na chaque fois vie eza moko kolenga na ote yote muto senga mukili nzambe nde acha biso koma bino boza na ba docteur bokufi ava biso to sanga ba docteur to bikana kisa ko senga elekela bino te.